Ay, mireye sa, soke bembe lo bagako, mbe la sili kelibino, obo memye na Kinshasa. Oe bembe ne fwera Kinshasa, ifalende bozwa mwana na ye, aza fi inik, akenende Luanda. Bozwa ba fami na ye, pros, bakende Luanda ba lele kuna. Bakunda ekuna. Pamba te bandeko. Ayayayaya. Mpote ba papa. Ba mama bandeko. Mpote barando. Na barando net. Mpote batoyo balingaka rando. Na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ayaya bandeko. Donc, mireye sa corps ne kaka bande katsaki louf. Ridicule bosali ne bembe ya mireye sa. On dimate penza ke mireye sa. Oba leli ezaye. Ko katse katse, tout d'abord yena njela loufou. Problème ezate. Me ko katsa kaki katsi Congo. Tibisike komi na Kinshasa. Ti modeli bazo lele bembe. Ti modeli batambu se bembe. Ti esika bakundi ye. Bandeko. Mira esa na Luanda. Eninga koleka oyo. So bacheki ba lela mira esa na Luanda. Na bato ba bengisa kite ba ningaya ba ya. Na ba komba bata minene ya Luanda ba ningaya ba ya. Na ba regresado ba mona ka bambongo ba ningaya ba ya. Ba ningaya pi ba chambongo. Na ebike bato yo ba kenako tale bembe tango mire isa kufaki. Bazao za trouble. Bazo komuna tolele ndenge nini. Bane ba upia biso mbongo poto sana ba matanga boy. Mira yesa ebo inka na Kinshasa ba kunde na mboka na ye. Bandeko. Tala. Pona bolo babongwa. Botala kana ba cimetière ko. O deja. Et ça la succès à minene. Ba cimetière ou ya Zaïre, ya Congo. Bo bandana ba Gombe. Bo bandana ba cimetière à quartier 13. Ou ba kunda ba Belgique. Bo kena ba cimetière ya Kimbanseke. Wane ba cimetière na binwa. Ya minene ya zai. Histoire nango lelo ya nene. Setu bibembe mingi zala akuna. Batu beriba ibi seba kunda batu nabangote. Na zolo bape bastara. Siko ba semetere wa ananu. Bazo teka ngogu na yukaki. Siko boke en Angola. Ezana ba cimetière. Eza toujours garde ndenge ezalaki. En plus, to lobela ba cimetière kakate. Me mira yesa. Tout d'abord, abanako boye ne Kinshasa.
azako linga nangote. Azaki nepe siri kuna teke batu balinga kaye. Siri tuelo kwa kimi shangwana. Ayeba kiba komedie bele balinga kete. Bako sepe na presence na ete vivant ou bien mort na katia Kinshasa. Likolo nango ayeba ki ye akotiko lozwa edi mokote na mama di mama wana zaki nango si na mama Denise nde na ebite. Mena mama di mama toyoka. Apesa ba rezona etina ba tchaka kate. Aloba makambo ebele. Azala kler na makambo ya loba. Sikoba memega Kinshasa. Na Kinshasa nga bota nika mwana moko. Boninga bosa na tabo esobo gina posa korne ba gine kuna na Kinshasa. Bosali seremoni. Baleli matanga na esili. Bakundiye na ngola. Simanongwa pre 2 ans, 3 ans. Ba transfere korne. Wana pe salama. Tozona cimetière ya Santana, je crois. So na bosa ni kombote. Tozona cimetière moe zalaga. Na bosa ni sike zalaga. Na ebite so na barrio popular, so ne na ebi kate na bosani. Me na ebi cimetière wana. So pe na kazenga. Sina kende 2 ou 3 fois. Na cimetière wana, eza clôturé. Eza munene, meza muke. Po na wakunda batu bele. Me bakunda kabatu po ba place ezali. Na ba place wana, wakunda pe motolobi après 2 ans to kolongole awa. Bo sine ba papier, ba kundiye, li boulou pe ya bien koproteje na serkei, bo tche serkei ya bien ya makasya solo, o na mukolobo ya kozwango, bo kotimola, eza toujours bien. Alors, ba tche wana, po kuna ba kundaka, ba timola ka pe na cimetière wana, na Santana. Ba mabulwe bele, bo moni pe zawana vide, si bakunda mutu, mutu pe ba longola iwana, akende Portugal, tu akende Brazil. Eh? Ponga na yebi, ne poko na kende kuna, 2 ou 3 fois, to kende ukunda pe mutu. To mona pe kewi, na cimetière ba longoli mutu, pozo kende Portugal. To moni pe chariyo, ebze o memyang. Donc, mira esa, boyego olelaye kana ngola. Boleliye, matanga munene salami avec honneur, bakundiye eseli. Après 3 ans, korneye ba longoli kuna, ba deplase, bo sombeliye place, to bata ngola ka ba sombeliye place na métropole, bakye kunde kuna, awa métropole pour le moment ça a succès avant après 50 ans et comme les choses quittent ah côté qu'on a oublié bande que ça passe et ça passe tout là-bas le moto à Koufi a recepelaté déjà poison monnaie à Zanano à 16 au Tamboula. Aza desi mwoya osagalate. Grand frère Amira Issa, azale kuna nangola no, naba prochine, nazo comprendre bango. Poso ko kufeli mutu na minichu wana, omwane ti batu bazate. Po ezape reelima batu bazate. Po Mira Issa, andimite batu bakuta nagate, ba yebanite ayebika ba kombo na bango bakoyate bakoya ayebike bakoyate soki ya kufi un jour ba trape ba yebi bango me azami rayesa azali actrice comédien ya RDC
D'autant que Bembele voit un sanatorium, ce qui est là. Et ça, toujours, on va foutre en bongo. Mobilisation au salama automatique. Na bana lunda, bakoya, ba obana lunda. Maman chaque maman n'a pas couvert. Na wo bossa na ba komboté na otanga ba vivant. Maman oya comédie ka kwa kufaki. O ba longola ba minu. Ba monia zana ba rien bien, ba bomiye pour ba longole ba rien. Boye bino. E be mesala e combien kuna. De moitié. Biso tout dolo ba ki a bande kone. Ba so cela ka mbon. Ya mama di mam. Mais bien sûr. Mama di mama so ka pesa ba tutu. Bango se mama chako ba zo tene. Ba rozela. Ba gina patience na bango. Mo makamba sala ki bo lobi na bango. Mais mama chako ba kunda ki mama chako te. Comme nan. Oh non, mais mangamboa. Bon, maman, on a qu'à Koufagi, à Kenéba, l'on voulait 3 minutes, à Zarama passe, comédienne, nebso, actrice. Les passes à Nina Poto, Moutakoufa et Liboso, c'est Maya Koufi. Bamoni, la barin bien, babomie, à l'on voulait barin. Alors, grâce à Petit Tchernaye, Otomano Kangandoki, Naba famille, ba pikle Karafaz à la Kuna, Akunda minone. Merci koyo mirayesa. Nebi siko bakoloba. Papa masomo muta president. Te wana bana rezo ya foko lobila papa masomo. Po grada ki president o omoni ke fonksyonete. Ba ONG wana pe bosala ba comédie et fonctionne encore pour nous chap chaque Congo panzi likolo artiste à danger wana so artiste à danger ya chaque Congo et wana otungsate mettant botali ba somme d'argent zwaka wana de komo tungisa botali pourcentage chaque Congo zwaka wana de komo kwambete donc makamusu mosala ka pobo chaka chaka Congo panzi likolo do oya mira esa oui etala ipe papa masomo aza president toujours non atoka ah mama di mama pe alielieli nwe po mama di mama ayebi Amona ki pende ba lele la kie. Ko ki pete makamako loba. Bo ta mousou mama di mama tcha ki kere kesho zon se jame. Po e bembe longwa kuna na lufu. Na luanda e ya tchi koto zon se jame. Kote kuna la lobe logote. Yango wana antuka bandeko e sali pas. Mena suki siawa. Bo tchika la malamu e chao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan sur Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, la famille de la Comba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond. Il y a un poste de ce JP qui est en mandat à Evos, les boss, il y a un rien d'âge. Donc, on va accepter dans le monde Lazaki. Ya boss na biso JP qui est ma. Eh, nzambe na ngai. Ba boss ba zali, hein. Ba boss ba zali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu es un beau tebele, na mon boss JP Kiyama, on a na voza ngisaote. Donc na koko le katisana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba.
Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, ma femme, n'y a pas Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Kelenia Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis dans la chaîne de Kitoko, qui a posté la chaîne JP Kiyama, et le boss, Il y a boss na biso JP Kiyama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama. Wana na koza ni saote. Donc na koko le katé sana, na pesa mo boss JP Kiyama, boss des boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda, Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyoso ya Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis Kelenia Kelenia Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chaque topo, qui a posté la chaîne JP Kiyama, et boss, Yannia, Mayadanje, docteur Maxime Talon Lazaki. Il y a boss Nabiso JP Kiyama, eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama, wana na koza ni saote. Donc na koko le katé sana, na pesa mo boss JP Kiyama, boss des boss.